D'abord, c'est moi qui passe le mot de Djobo, numéro 1. Donc, Timoukile, pour Fazara, numéro 1. Kassere ka, on a eu lieu, on a eu Kassere ka poison, petit nanga, moi na 88. Petit, nous avons un papa na yo, si vous avez battu, papa na robot na yo. Vous avez un peu bien, vous avez un peu yo. Oyebi ke muta sala na mboko so inga te me kasa yo kozate na ninga mabete ona bango devant Nzambe ya ala ali kolo tang mwasi na yo akota ka prison mwasi na liboso bala ka wa sala ka vol mer me na Afrique du Sud nga yeba ki ute katika ko yeba ote wanga na okunza mboko 100% katika ko yeba te peti na nga oyebi te yeba na to kaka kumo na musika li pasa ba mbo mwasi na koti prison yozo kemba na kini malebo pa maki bombito ba obo kile biloko na bana o futa na hotel ya yo ville petit na ngai yo zui da so ofinga mer na ngai ya nga bote ma famia mbongo to kutela ba fuli site na musika komba musika petit na nga kaseta na zu tangu makamba zombie e bimaki ya king zombie ba beta yo ampia ka memba boma yo komba tanyo sa ebi yango na zo na futa la hotel na joie 50 000 rand. Donc, na 50 000 euros à 3 000 dollars. Na personne na poche, na foutu ba docteur, na zio, na mon loko zo kemba, na va na sima zombie. Loko na sima zombie, na nda kwa sima zombie. C'est moi, li passe à mon devant dire, na tout mon loko na ngaye. Loba nza men loko la ebi ngaye. Na zwa yo, na pesa au kop, et ça l'on ma kamouta, li bosa me ma au Congo, c'est moi. Kyo bima na Congo, na yon premier Congo, ba tout ba ebi. Ben 50 000 témoin. Papi Gojate, je suis même au Congo, na dépensé, na même au Limbashi. Na suis motema na salo kopa minene ngam na pesa ke oza ali lo kaseka. Na longwa na na zoba. Petit na ngai keba. Keba petit keba. Keba ona kebisio. Keba. Yo swani na momi na yo. Momi na lobi koza maladi. Momi na ndaku abioza maladi. Nga zala kiwana, jina zala kiwana, pechi changwa, batutuba zala kiwana. Babonde ya mumi nao. Dr. Ben, zala kiwana. Nasi mabongo, pechi mora musika na bimaranae. Yasi da fuke, bafingyo lelo za maladi. Mwasno mora ndaku, tobome liyo moto. Soki ya soosua lukuta, na ebi na ngaite. Tang tozo mela, yop tindi pechi changwa, ake nasi ma. Tuki ba biloko simbie oluanga un point na ebite pope sanga maladi na siliki emiminga yona na suki wana lelo jenga tali bu munyama nyambi petit mambozo ko te bien nga na sombelo kaka liboso na mexes na mboko jenga a peso ba copa danger petit na nga keba jenga keba Eric jenga keba mba suka po ye binga na kute pardon ko beta keba o mekanga na bungisa na mboko. Ngam na timu kile yebike ngam na bungisa yo. O pesa ngam bongo, pona fula yo. Na lo ba pe, die me voa na tumanti di boko. Nga emisio ba tukso de wolo ba tutu na fuli se mwen. Tukso mta bonde nanga, kaseke pa bonde nanga, o pesa bango, 3000 dola. Ti ma donne l'argent. Deya 50 000 pona di ma reper na fulo bi, vye na ngayi, o yab wana moto makasi mta leku azate. Jek, ma mwen se na mwa fuki o sale yon. Nana na mbasa na lia nda kumoro na doje gabana. Na mele na doje gabana, na lia na balme. Na fuku nda salam. Na mboko bino tu, tu le kopera. Longa ba venozi, na ve shetemba. Na ba dokter, longwe ba maiki mombito, longwe ba mayoka. Tu le mutu, na nda tu le kopera. Azana ilamba nanga, azana basayi nanga, azana bakiti nanga. Na yeda bino nyosote. Tous les coopérants, on a tout le monde devant Nzambe. On a le monde Banda Kunanga, tout sans inception dans l'Afrique du Sud. On a tout le monde, tout. Si on a tout le monde, on a tout le monde. Si on a tout le monde, on a tout le monde. Si on a tout le monde, on a tout le monde. On a tout le monde. Même pas que c'est le monde. On a tout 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 devant Nzambe. Si on a tout le monde. Na botanga msupoto ya mwapromite, tous les coopérants dieu me voit na kombo ya na coopérants ya biloko na ndakute. Est-ce que ngata ya biloko na bino moko?
bazo baba imbécile nyama bandoki minoko solo kase kata munene lokwa ngubu ipotota kanza yo ovana na king zombie guzombie afungula makam so ingaite mwana musala zombie zoba nayo kasubu voice botinde boyoka papa njama Eric Jenga keba petit keba même momino nanda kwa ebike biloko na nganda kwa nda petit so kabela ngayo apa ba cop to sa no rose alingate me biloko na nganda kwa kiti bilamba ba biloko ebele yo nga ata ta biloko na mino moko ba zoba na bandoki na moko mtaleki ngaza bona ikase kwa na mukanda te jengwa na mukanda te coopera ba mukanda ba combien olongoli ka tukso de wolo Mike Mombito, Kude Mampaka, Nan, Tony pa Mayoka pa Mukandate, Djengwa ya Mukandate, Papa, Patroni ya Zanga Mukanda, Kase kwa vajo ke poto, defo ke poto, Mbula nga na ke ba poto, Yo, oke poto na Mukanda ya bino na ba eriti wana paspora di Congo, ya anini wana, Zoba ni ya ba mbesi na bino na mama na bino na sotu, Yo, bino na Mukanda na mboko, Nada sud africain bo keba na bino petit na ngai nada sud africain bo yebi repoint na sud africain nga sala ka ve repoint bo keba bando kinyama bino mo kote pesena so nga sala bizo minimoza bino tout bilo ko nga nda ko babilamba na nga ba polo na nga ba sani na ngai ba kiti na ngai ba mbetu na ngai nyoso ya che bino ozu kase ko ozu jenga Basi na mino ndako baka konsia ke so gili pasa te zate. Mon frère, répète ça. Chut. Regarde. Bon, c'est moi qui passe à mon de Djobou, numéro 1. Donc, Timoukile, pour faire Zara, numéro 1. Kassere ka... Oyo na elio na yoka ki kaseye ka poison peti na nga mwana 88 peti nga zala nou papa na yo so ozo e bate papa na robota yo ozara na nga ebiye oya na mboko yo oyebi ke muta sala na mboko so inga teme kaseye kozate na nenga mabete ona bango devan zambe ya ala alikolo Tant que moi, si je suis en prison, je suis en liboso, je suis en vol, mais en Afrique du Sud, je suis en bakiote. Je suis en train de me faire 100%. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Moi, si je suis en prison, je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire petit nangai yo jui da sur finga mère nangai ya nga bote ma famille mbongo to kuten ma fri si pena musika komba musika petit nangai ka seeta na zu tang makamba zombie bimaki ya king zombie ba beta yo ampia ka memba boma yo komba tanyo sa ebian na zo na foute le hotel na zo 50,000 rand Donc, na 50 000 euros à 3 000 dollars. Na personne na poche, na foute ba docteur, na zio na mon loko zo kemba, on va na sima zombi. Loko na sima zombi, na nda kwa sima zombi. C'est moi, li passe en bon au devant, di na tout mon loboko na ngai. Loba nzambe na loko la ebinga ite. Na zoyo, na pesa au kop, et salo makamuta, li bosa mema au Congo, c'est moi. Kyo bima na Congo, na yeno premier au Congo, batu tout ba ebi. Ben sengane témoin. Ngam na même papi gojate ngam na même au Congo na dépenser na même au Mbashi na fungula motema na sala okopa minene ngam na pesa oke oza alelo kaseeka na longwana na zoba petit na ngai keba petit keba ona kebisio keba yo swani na momina yo momina lobi koza maladi momina ndaku abioza maladi Nga zalaki wana, jino zalaki wana, pechi changu ba tutuba zalaki wana. Babonde ya momina yo. Dokta Ben zalaki wana. Nasi mabongo, pechi mora musika na bimaranayi. Yasi da fuken, bafingi yo lelo oza maladi. Mwasno mora ndaku, tobome liyo moto. Soki ya soso lukuta, na ibi na ngaite.
tant que zo mela yo tindi petit chango akena sima tuyi ba biloko simbi o lianga un point na ebite pope sanga maladi na siliki e miminga yo na suki wana lelo jenga tali bumu nyama nyambi petit mambo zo ko te bien nga na sombele okara li boso na mexes na mboko jenga a peso ba copa danger petit nga keba Djenga kebe Eric Djenga keba mbasuka po yebinga na kute pardon ko beta o keba o mekanga na bungisa na mboko ngam na timu kile yebike ngam na bungisa o pesa ngam bongo po na fula yo na lo ba père Dieu me voit na tumati li boko ya emission ba tukso de wolo ba tutu na fri c'est moi tukso mta bonde na nga kase ke pa bonde na nga pesa bango 3000 dollars tu m'as donné l'argent Déjà 50 000 pendant que ma repère dans le lobby vient en aïe. Ou y'a un moto, ma casse, m'a l'écu à Zate. Maman, c'est un mot à foutre au salon. N'en a pas basse, n'a rien d'un mot à Doge Gabana. N'a mêlé à Doge Gabana, rien à balmé. N'a foutu au salon. N'a moko, bino, tout les coopérants. L'onga va venozi, n'a vé chez Temba. N'a pas docteur, l'onga va Mike Mombito, l'onga va Mayoka. Tous les moutous, n'a pas tous les coopérants. Azana elamba nanga azana basai nanga azana bakiti nanga na yeda bino nyoso tous les coopérants on a tomo liboko devant Nzambe ana biloko nanga banda kunanga tout sans exception en Afrique du Sud na sala bino tout so nga zati mbo zalate jenga mosi no yebina nda kubakiti nanga ezali babilamba nanga cher ezali na kabela yo baketi nanga na kabela même pas kase kananda kuno mosi bakiti nanga ezali basai nanga yali meto la la nanga Na kapi, on a bi devant Nzambe api ningai. So na kosi, tous les coopérants. Na botanga msupota wa promité tous les coopérants Dieu me voit. Na kombo ya na coopérants na biloko na nda kute. Est-ce ngata biloko na bino moko? Ba zo baba imbécile nyama. Ba ndoki minoko solo. Kase ka ta munene lo ngubu ipotota kanza. Yo. Ovana na king zombie guzombia fungula makam. So ingai te. Mwana musala zombie. Zoba, na oka subu voice botine boyoka. Papa, njamba. Eric Djenga, keba peti. Keba meme omino na nda kwa ebi kebi, loko na nda kwa nda. Peti yoso kabela nga yo. Apa bakop to sa na rosa lingate. Mebi loko na nda kwa bakiti, bilamba, babiloko ebele. Yo, nga yata biloko na mino moko. Ba zoba na abandoki. Na mboko mutaleki ngaza. Bwana, ikase kwa na mukandate. Djenga na mukandate. Coopérer ba mukande ba combien olongoli ka tukson de wolo Mike Mombito kude mampaka nan Tony pa mayoka pa mukanda te jengo ya mukanda te papa patron ya zanga mukanda kase ko bo vajo ke poto defo ke poto mbula nga na ke ba poto yo oke poto na mukanda ya bino na ba mama héritier wana passeport du Congo ya nini wana Zoba ni mbesi na bino na mama na bino na sotu. Yoko bino na mukana na mboko. Ngaza sud africain. Bo keba na bino peti na ngaye. Ngaza sud africain bo yebi. Ropwa. Ngaza sud africain. Ngaza sana ka ve. Ropwa. Bo keba. Bando kinyama. Bino mo kote pese na. So ngaza sana bito minu moza. Bino tu bilo kwa ngana nda kwa. Babilamba nanga, bapolo nanga, basani nangai, bakiti nangai, bambetu nangai, nyoso ya shebino. Ozu kaseko, ozu jenga. Basi na minu andako baka konsiyake, soki lipasa te zate.